na simbi cercueil wana maboko na ngami bale na fukami tangu na fukami pona sambela ntoka na sambela ite na wana ikoloba tangu na fukami bona kangi michi na moni papa Simon ye oya kufa na liputa oya jana nkamba te na liputa na mutu na yo obiki kende osokolo kende pena ndako no ke sa musala oke okuta bana na tangu na yeko zonga na komi na njela to komi na bikati ya biro papa le alobi bongo toke osokola wande tuna papa le yende ni ayebike kuna na kati pe bayebisinga ke kende oke no sala musala bokola bana yepika makambo balobelinga kuna na kati yango ya lobelinga donc ya lobi même langage na papa Simon Kimbangu yo monaki na kati ya mozo balobi même langage ndenge bazala Kimbangu ngai na yebi nkamba te na yebi Simon Kimbangu ana te na mona ga ina ba photo na moni na ndoto na kena moni miracle salami na bomo ina ngai ndenge tondimela Yesu tondimela ye azo sala bikamwa babi Yesu ba oba ondimela ye nde azo sala kati na bango meka Kimbangu meka kondimela yo ta so salela yo te ndo ju decision ko benda nga mama Josephine Mayuwa Mboto nasambela na omoneri protestante ya Kamolai nazali mama diagonese kati na église wana l'église ya protestante église ya protestante naza mutu a missioni donc ozali kimbangiste te naza kimbangiste te nano pe nasambela na bino te nano pe osambela na kimbangiste te amen ya solo nga na sepeli mingi lokolo ozali kimbangiste te parce que bato ebele bakosepelaka mingi moto azali kimbangiste te ntango azali kotémoigner bakimbangiste esalaka bango esengo ebakisaka un plus na kondima na bango lisolo nini ozali oyo oyeli bato oyo lelo bazali kolanda biso papa naza lisolo ya santé na nga na vie na ngai bo bayebi nga bayebi ndenge nazalaka nabeli mingi natungisami na maladi mingi nazali kosambela naozwa solution moko te na olala nalotaka na ngai eloko te ta moko boye nakomi kolota ndoto so nalali naloti ndoto papa Simon azosalisa bato baoya obenga nga so nga nakomi place wana naokota te omona mwana lamusinga nangi na suba soki naloti lisu nakei na ya suka na kolota toke na Kare Jaf nazoleka mpona kene église na nga na Kamolai nakomi na Kare Jaf na messe des officiers nakuti bato ebele batie milongo déranger bamama bazwi baparasoleil ya vert noir vert blanc basi na bateni na bango nga na ye wana nakota baboyi nakota me antuka nalobi na bango nga na kokota oyo aza na kati aosalisa bato aza koko na ngai na okota nakuta naye babi aza koko noyo osambela kati oza muta misioni ngai yebisi bango aza koko na ngai na ndenge koko na ngai abetelanga lisolo na ye aza koko na ngai babi na okota bamama moko azalaki wana yebi ngai be okota te oza mama misioni ngai na telemi na bise na okota na sai neti nake kosuba ntango nazozonga mama azali na kati protocole wana abengi alobi opi mama Jose ngai yo naoyamba mpona kota ayebisi ngo okota te ye mama na alobi koko na yo alobi zela kokende te okokota na telemi nakomi kozela mwana lamusinga na mama nangi nasuba nalamuki na kati ndoto wana nkomusu nalali naloti bapienga nimero ya telefone obenga mutu oyo bokosola na ye ye ndako bikisa yo nazwi nimero wana nakomi yango na se ndako na ngai ezali nao na nsima te na mabele nakomi na ntongo nalamuki na butu wana ka na pelisi mwinda nazwi nimero wana nakomi na ntongo lea nazobenga bazobisanga obengi na nkamba ekamwisinga nabengi na nkamba nayebi nkamba ana te nayebi mutu moko te oyo asambela na kimbangisi te apienga nimero muta nkamba nayebi te nkamba nabengi nani babi obengi papa Simon me aza okipe nini appareil na ye ezali epai ya baprotocole na ye ebangisaki ngai na nimero wana nabomaki aho nabengaki su te nakomi na biro na biso tosala na papa Mavungu na bisi papa Mavungu masuwa bangajanga na ejour moko masuwa yaka ta nimero moko ebengaki nga epienga na butu
na bengi bato wana me bayebisinga baza na nkamba tuningo jwa ondengeni na yebise na lotaki ndoto na jwi numero wana badiktenga ke mutu wana so na bengi ya kubikisa ngai pamavungu abi o numero wa papa me ndenge eza na baprotokole mwa yo yamba ye eza te na benga naza numero na ye direct na benga ye bosolola ngabi nga aza mutu akimbangisi tete na oswa na ye te na niyaki yango na fandi eleki 2 jours na loti lisusu nazoke na nkamba na koti pe po basokola nga na sutuki pongi po bayebisanga kende kosokola na mai na lamuki pongi na lotaki yango plus de 10 fois na obetelaka bato basambela kimbangisi masolo me mutu moko azo courage opia ngai ide te kekende nkamba okuta na boye te ntango naye kobeta lisolo asuke pa papa moko asambelaka na likolo na safari na bipapa leki ta ndoto nalotaka ayebisinga ifu tokenda yo nkamba ndenge ozotungisama na barein boye bakati moko eza bainfection kotungisa tokende ozwa solution nayebisi papa leki nkamba na bino wana ntuka na niyaki yango na binkamba na bino eza ndenge bokenda kosambela mutu wana aza mutu ya magie nga na sambela na nga missioni Yesu ndenge kaka bato nyonso tu balobaka donc mpona yo Yesu mutu asalaka nga yebise Yesu asalaka koleka papa na wana aza mutu ndenge ninga nakende pa na ye na okende pa Nzambe nafandi papa leki alobi na nga ntuka ifu tokende ake na likolo kuna na mission ake ozwa kimbangi akomi kuna baniye mpe kopesa kimbangi ye moko bayebisa efu mama Jose wana aya ye moko akozwa kimbangi nakomaki na baduti melei ya benginga nayebi ti nini ekota ekati na nga na telemi nakei mbala moko ti kuna na mission nakomi na explike bato nyoto na mission le na explike bo bazali mama na papa babi na ngai fo okende mama kobika na yo Nzambe alakisi yo deja fo okende nazali na baduti na croise ka maboko nde na tie na bimama eske kuna Nzambe akosalela nga awa po ani aosala te kana kenda nkamba wana abikende okutana na mutu wana nde orataka ye na pongi luka bokutana nakei nazwi kimbangi toye tokende mpo na 2 jours tokomi kuna 2 jours eleki tokutanaka te na papa Simon 3e jour rien 4e jour nayebisi papa leki tozonga Matadi ngai nazobanga mpo naza na mosala nasala na OCC nabi nazobanga mosala na ngai ekufa awa chef na ngai aza mystique ifu nazonga ayebisi ngai yo ye koluka lobiko tokutana na papa ngai ayebisi bongo papa mbenza koto bato bazwa baton ngai naomona mpe baton baopia bato te me tokenda pianga baton le toke nafukami natie maboko bato yango ezalaki oke mai so batie obo osokolika miso eza bapesi yo nzela kekende nga ntango nafukami papa nayebi nga te nga mpe nayebi ye te nafukami natie maboko mpo batiela nga mai papa nayebisi nga yo nano okutani na mutu oyo yeli awa te mwa yo kende eza te wana papa mbenza mutu ayebisi yo ndenge papa mbenza ayebisi nga bongabi me oyebaki ye be oyebaki ye te nayebaki ye te kombo wana mpe nayebi yango kaka kuna ye mpe amoni nga nano te premier jour tokutanaki na ye yango wana natelemi nake nakomi na pembe na wande otuna papa ye mpe batelemisi oyaki na mutu mwa yo kende ya te ngai si papa leki siko bato baoluka baboma mosala na nga ubie nini nga nafanda kaka na nkamba na bino naokende na ngai ndenge bajipe ezozonga ezosalaka balere to tozonga ye alobi tozonga me osokoli te nga bitokende na mai nasokola tokende abi ndenge oyaki avant sokola ifo kutana na papa Simon nga mpe nalotaka ye te nalotaka oyo aliputa ndenge nini nakutana na ye ape bato na ye baosala fiere na poko wana tosali eglise wana na fin eglise tofukami topia mbote nga nakena yebise papa ngai na ye na makambo nangi na explike abina ngaka ok nga na bayeye ndeni oloba na nga ok loko nga na yeli solution eza te nazongi 5e jour nakei kosokola koluka place nakota na toilette ok toilette eza nga naleki toilette nake na mai nakomi namoni mai na nde osokola na nde oyebisa Nzambe esika nazonga eloko nayeli nazwi na nga solution nango te malamu nazonga nazosambela nga na kote nazalaki nabimi nakoma boye bayebisi nga orate outi wapi bato bazalaki abafongoli monjole bakoti biso tokoti deja nabandi kolela naliaki te etungisi nga mingi naleli biloko toyaki nango esilifu nazonga Matadi natiki bana sikoyo awa na mosala na ngai ekufi nani abokola bana na ngai
papa leki abandi pekisana na bato bazalaki wana bakimbangisi na ndo pekisana oza mopaya kolela te to décevoir yo te okutana papa soki ndenge yo ozwaka décision bokutana ye moko papa bosola nde bosolaka te na ndoto bokosolola nafandi namoni mama moko aye kozwa ngai ntango nasedesideki na olia te namoni mama moko aye wana benga mama José tokendoki olia na restaurant abengi nga na kombo na nga mama José tokende biloko eza kuna olia mponga nde na banda odeklare biloko esili nini esili ye papa leki mpe ayebisi yanga teke restaurant eza kuna mama na benga ayebisi papa leki mama nazoloba tokende olia ye amoni mama na te abi wapi mama ongabi omona mama na te akangi liputa na tolo ye alobi makambo na yo ozomonaka biso ozomonaka yango te me tokende tobandi okende mama na liboso nga na nsima na papa leki ti tokomi na restaurant tokoti boye nakuti bato mwa mingi kuna me bato oyo bautaki étranger biso toke tofandi nga papa lenga mpe nayika na de bilamba koto soni boye bato yango balati propre nga alati kitoko te abi tokotaka yo moto omema ngai tokoti tofandi mama nayebisi nga bofanda tofandi mama nakoti kuna na kati kote banda obimisa biloko baolamba kuna nde esika balamba aye nafandi mama nayebisi ngai ozwa madeshu pwale baboya kozwa biloko totelemi aolakisanga madeshu balamba na soso ngabi nga liaka madeshu te mpo nazala diabétique madeshu ematya sucre abi nanga lia madeshu natali mama ngo boye nasepelaki te nasia motema yabika ye azokoma ndenge eloko naliaka te nazwika asane nake batyelinga madeshu nabika otya mingi te batyelinga na soso likolo na fufu nazwi bula fufu na ye kofana papa leki azwi soso na fufu aye kofana tobandi olia ngabi nga na omela mai nga azodute na kolia madeshu me mama ngo atelemi na kwa otala nga abisinga mama José lia nabi nazolia nakoma olia c'est na ntango ozomona ye wana vision ndoto tozomona pena mama papa na omone boye ndenge nga nazomona yo voilà alobi na yo lia abi na nga lia na bandi kolia ntango na bandi kolia ti me na olia na kobanga poso olie madeshu sucre mataka nazolia na kobanga nalie ti nasilisi nasuka bamemeli papa leki mai Canadian Plus bapesi ye nga bayeli nga vitalo nabi nga amela vitalo te mpo na sucre mama wana obi na nga mela vitalo eza yo nazwi vitalo na meli nakiti mulangi na meli le nasilisi mpe na temi na yisi papa leki toke tobimi toke mama na yakozwa nga 3 fois alataka liputa akangi boye na tolo do alati elamba me abakisi liputa likolo nayebisi papa leki mama oyo ayaka kozwa nga kaka tokende kolia biloko azolia esanga eza digne te nga aza diabétique nakolia biloko wana te nakomela sucre te ya bina nga ma José il faut lia kaka toyebi te mama ngo soki nani yo moko monaka ye nga namonaka ye te tofandi le toke kuna kolia 3e jour mama na ye kozwa nga namoni mama protocole oyo alobelanga na ndoto na kan rejef ke koko na yo azobengo na kati ngai si papa leki mwasi oyo nalota ye na ndoto ye yo mpenza ye koyebisanga makambo koko na ngai azozelanga na kati ye yo mpe aotyelanga biloko makayabu nalia po 2e jour na boye kokende olia na olelaka mpo na koti te na monsole babisanga kende olia biloko oyo olingaka nake mpe bo nakuti makayabu me nayebisaki fille wana teke na olia makayabu jeune mama na ye moko atyelinga makayabu na sa na ye kotikela nga abi nandi olia nalie mpe na sisi nasuka nango nameli su fanta na ye kozonga tofandi na papa leki na yebisi papa leki mama na yanga obenga nga eske aza ndeko na bino te ye alobi te nayebi mama ngo te nga namonaka ye te yo moko monaka ye le tokomi dimanche tokoti église bayambi basere catholique bayambi bapaster bayambi na sango moko bongabi basere mpe bayaka na bapaster na basango pasteur église de réveil basere en Christ basere ya catholique batandenge mais toali kosuline pa bato nkamba ezali mboka ya bato nyonso tu bato nyonso bayaka kuna mais eloko ezali mabe mpo na biso bata mokili mingi bayaka kuna bayaka kolobaka teke bakendaka nkamba bakanisaka nkamba ezali kaka mpona bakimbangisi alors que nkamba ezali kaka mpona bakimbangisi te nkamba ezali mabele ya mapamboli mpona moto mwindu nyonso na mokili soki aye na mboka nkamba akozonga maboko pamba te continue na yo bobimi na kati ya temple biminga basango papa lui-même aussi sent le besoin de t'amener dans l'arche
il t'amène dans le lieu saint. C'est là où se trouve le corps de Papa Simo Kimbangu. Donc Dieu parmi les hommes. J'ouvre une parenthèse pour la refermer tout de suite, mes frères et sœurs. Je prends un exemple. Une fois, en 1983, je suis parti de Paris, j'arrive à Kinshasa, à mon côté chez Papa Mfumandongo. Papa me reçoit dans son bureau. J'avais écrit, parce que je me disais, quand j'arriverai chez Papa, pour que je n'oublie pas ce que je vais demander, alors je note sur un bout de papier. Donc j'avais noté sur un bout de papier tous les points sur lesquels je devais présenter à Papa. C'est encore mes aides-mémoire. Donc j'avais ce papier dans ma poche. Je cause avec Papa Mfumandongo à mon coteau. Et il me voyait. Quand je lisais le papier, il regarde, je regarde le papier, je lui parle. Je regarde, je lui parle. Donc j'ai regardé les points. À un moment donné, il m'a dit, Tatma Wawa, ça tombe très bien. Tu es arrivé aujourd'hui, mais demain, j'ai prévu aller, je pars en Kamba. Donc tu viendras avec moi en Kamba. Ce que tu viens de me dire, là, tout ce que tu viens de me demander, et j'ai vu que tu as un bout de papier, garde bien ce papier-là. Nous irons en Kamba, tu viendras avec moi demain, on va en Kamba. Je vais aller te présenter à mon père. Tu prendras ton papier et tu le liras. Tu feras exactement ce que tu viens de faire. Parce qu'il était assis sur son bureau. Et moi, j'étais à genoux devant lui. Il me dit, tu feras la même chose quand nous arriverons en Kamba. Tu parleras à papa et il t'écoutera. Et il t'écoutera et il ajoute, il te répondra. Et tu entendras toi-même, il te répondra. Alors, mes frères, je ne sais pas si vous pouvez deviner ce qui a été comme peur. J'ai eu peur. Je me suis dit, mais papa me dit, je vais arriver en Kamba, je vais l'accompagner demain. Il va me présenter à son père. Je vais lire mon bout de papier et puis papa c'est moi qui va me répondre. Non, je sais que physiquement, il n'est pas là. Le corps est là. Je sais qu'il va me mener dans le mausolée. Mais comment ça va se passer? Alors, vraiment, j'avais peur. C'est une parenthèse seulement que j'ai ouverte, mais je continue un tout petit peu sur la parenthèse. On arrive en Kamba. Très bien, le voyage bien. À un moment donné, on est dans le temple, dans le grand temple. On est en culte, le culte. À un moment donné, papa Diangenda sort du temple. Il se dirige vers le mausolée. Tout le monde est encore dans le temple. Il va vers le mausolée. Il va au mausolée. À un moment donné, je vois un protocole. Il vient. Papa, viens vite. On vient me sortir du temple. J'accompagne le protocole. Nous allons au mausolée. On rentre. Papa était dehors, devant le mausolée de Papa Simo Kimbangu. J'arrive. Il dit, ah, papa. Il me parle maintenant. Très proche comme ça, il me dit, Papa Mawawa, c'est ce que tu as bien compris ce que je t'ai dit hier à Kinshasa. Nous allons rentrer. Je vais te présenter à papa. Il va te répondre. Tu as compris? J'ai dit oui, papa. En disant oui, mais je tremblais de peur parce que je me disais, qu'est-ce qui va se passer? Non, si j'ai ouvert cette parenthèse, c'est pour vous montrer que Dieu vraiment est manifestement présent. Alors Dieu est présent parmi nous. Moi, je le sais maintenant. Donc nous rentrons dans le mausolée. On rentre. Nous savons ce qu'il fait, papa. Quand il rentre, il fait une prière et puis après il me dit, Papa Mawawa, allez-y. Il se met dans un coin. Moi, je veux m'agenouiller devant le cercueil. Je pose mes mains comme nous faisons. Je pose mes mains. Et je me mets à répéter, comme il me l'avait dit. Je me mets à parler. Je parle. Sous forme de prière. Je parlais tout bas. Je parle. Papa me regardait. J'avais croisé ses bras. À un moment donné, quand j'ai fini, il me demande, tu as fini? J'ai dit oui, papa. Je me lève. Il reste un petit moment.
Donc je me mets en retrait dans le mausolée. Nous savons quand nous y allons. Je me mets en retrait. Lui, il reste un moment, il vient, il s'agenouille, lui aussi il prie, il se lève. Donc moi je suis devant. Puisqu'il m'a dit d'avancer. On vient dehors. Quand on est sorti du mausolée, dehors, dans la construction du mausolée, donc dehors, il me touche à l'épaule. Il dit, qu'est-ce que papa t'a dit? Il me demande, qu'est-ce que papa t'a dit? Et moi, je n'avais rien entendu. Et je n'avais rien vu. Je n'avais rien senti. Rien. Il me demande, qu'est-ce que papa t'a dit? Moi, je dis, papa, je ne sais pas, mais je n'ai rien entendu. Je n'ai rien vu. Ah, il rit. Il me tape à l'épaule. Hein, ça permet que papa me fasse ça. Ah, papa t'a parlé. Ah, papa t'a parlé. Bon, moi, je n'avais rien vu, je n'avais rien entendu. Bref, il me dit, je t'expliquerai quand nous arriverons. Non, là, sur le champ, il m'a dit, papa t'a parlé. Et pourtant, il t'a donné tout ce que tu as demandé. Il te l'a dit. Il t'a donné. Il t'a donné. Mais je t'expliquerai quand nous arriverons à Kinshasa. Bon, bref. Ça, c'est pour dire quoi? Je disais que j'ai ouvert seulement une parenthèse. C'est pour dire quoi? Que vraiment, pour que vous compreniez un peu pourquoi je mélange un peu ces choses-là, j'étais étudiant. J'avais des problèmes ici. J'étais étudiant, je ne travaille pas. C'était difficile. Je me trouvais dans une situation financière très difficile. Mais j'étais le responsable de l'église. Je me disais, mais je suis pasteur ici, mais papa, mais vraiment, c'est comme ça, c'est difficile. Bon, j'avais posé mes problèmes. Alors, maintenant, le jour où il m'a reçu à mon coteau, la veille de mon départ pour revenir en France, il me dit, papa Mawawa, papa t'a dit, t'avais tout donné. Voilà comment tu vas procéder. Quand tu arriveras à Paris, dès que tu arrives, voilà, moi, ta femme viendra t'accueillir, m'explique. Vous ferez une prière, comme on arrive à la maison, après avoir fait un voyage, vous allez prier. Et après, voilà ce que tu vas faire. Tu vas procéder comme ça. Tu vas chercher du travail, mais voici comment tu vas faire. Le jour même, quand j'ai quitté Kinshasa, j'ai quitté un mercredi soir. J'arrive un jeudi matin. Le jeudi matin, non, j'ai quitté un mardi soir, j'arrive un mercredi matin. Le mercredi matin, j'ai suivi ce qu'il m'avait dit. J'ai dit, je vais chercher du travail. Mais comment chercher du travail? Une inspiration me vient. Je dois écrire au ministre. Et quel ministre? Le Premier ministre. Allez, je me mets à écrire. Mais je ne connais même pas l'adresse. Mais comment je vais faire? Et puis, instinctivement, je me dis, ah, je vais demander au 12. À l'époque, on composait le numéro 12 pour avoir un correspondant quelque part. Et tu lui demandes, je voudrais l'adresse, par exemple, de machin, on te donne l'Élysée, on te donne n'importe quoi. Alors j'ai demandé l'adresse du ministre et le correspondant me donne l'adresse. J'ai dit, bon, alors j'ai fait la lettre. J'ai écrit sur l'enveloppe, j'ai posté la lettre le jeudi. Jeudi, le vendredi, à 10 h, quand le postier passe pour déposer le courrier, je reçois une réponse du Premier ministre. C'est ce que j'ai vécu, moi. J'ai posté la lettre le mercredi, un peu vers 10 h, et le jeudi, le lendemain, à 10 h, je reçois une réponse du Premier ministre. Je vois une enveloppe du Premier ministre. Je regarde, je dis, mais c'est pas possible. J'appelle maman, regarde une lettre qu'on a. Le Premier ministre, c'est pas possible. Quand j'ai ouvert la lettre, à l'intérieur, il n'y avait pas une réponse me concernant. Il n'y avait qu'une liste de tout le gouvernement français et toutes les adresses de tous les ministres. Enfin, tous les ministres, les adresses privées et les adresses officielles. Pas de lettres, pas de commentaires. J'ai dit, mais je ne comprends pas. Alors, on s'est mis à prier avec maman. On a prié. J'ai dit, alors je dois écrire. À qui? L'instinct me dit, écris là. J'ai écrit aux deux ministères. À deux ministères.
ministère des Transports et ministère de l'Agriculture. Et j'ai envoyé une lettre. Le même jour, j'ai envoyé le jeudi, j'ai posté les lettres. Le vendredi, je reçois les 2 réponses, ministère des Transports et ministère de l'Agriculture. Mais frère, j'ai vécu, votre frère là a vécu ce miracle. Et c'est là où j'ai été engagé au ministère des Transports. Bon. Et quand j'ai appelé papa pour dire, papa, voici ce qui se passe, il me dit, mais je t'avais dit, non? Bon, ça c'est pour montrer que Dieu est vraiment avec nous. Si je fais ce témoignage, je suis allé dans les détails, hein, parce que moi je trouve que j'ai trop reçu. Et comme j'ai trop reçu, souvent j'ai peur. Je me dis, comme maman a appelé, dit, ah, nous qui avons beaucoup appris de Dieu, le Seigneur est avec nous. Mais vraiment, avant que nous n'ayons baprésente toyambi esango auti na église boye basere bamosusu auti na couvent oyo namonaki desere ya couvent ya matadi mpo bana nanga batangaka nanga me ndenge nini bango balobela biso makambo ya nkamba te bango mo bayaka na nkamba tosilisi tobimi na église nga abi papa aleki fu tozonga abi tozonga tokei nga abi nga nakende koyebisa papa mbenja na bino ke nazozonga nakomi kuna nafuka bo papa mbenja abi na ngai te mama baluka na nsima naoyebisa protocole moko akotisa yo epa papa bokutana mutu oyo alukaka yo bango babi mutu alukaka ngai ngai na baluki na nsima nake nakomi boye nakutani na papa mpo nakutana ezali mwa pasi baprotocole wana bazokangakanga ngabi yango namonaka na ndoto yango ezosalama awa nakoti le nakoti nangi naloba papa abi nanga oza maloba oloba te asimbi nga na loboko abi bobenga papa mbenja babengi papa mbenja bapusi nga na pembeni bato mosusu bayeba osolola ngabi nga ndini balingi osolola nga te etungisi nga na motema ngabi mpo naza moto misioni yango baosala boye bamona taka papa mbenja leka ayaki alati elamba ne pembe na chaussette ya pembe ayebise na papa mbenja zwa mama okende otika ye na moto alukaka ye nga nakanisi soki toke wapi tokei ti bafongoli baporte ya mausolée wana ngabi mausolée yango baloba yango ngabi nzambe nde nazokota na mausolée oyo maladi na nga etikala awa makambo nyonso na ye nango ya basouffrance bapasi etikala awa nakoti le nakoti na porte tokiti tokei ye atelemi na coin nga nayebaki na nga teke efu cimetière eza boye cercueil ezali le nakoti nakiti escalier natali bayebisi nga moto alukako ye wana papa mbenjaki otelema na coin bato bakota kuna bayebi so okoti okiti escalier okoti boye omwana nzela mosusu ebimi boye atelemi na coin nzela kobima nga nake nasimbi cercueil wana maboko na nga mibale nafukami ntango nafukami mpo nasambela ntoka nasambela ye te na bandaki koloba ntango nafukami boye nakangi miso namoni papa Simon ye oyo akufa na liputa oyo aza na nkamba te na liputa na ye ande oloba na nga loba makambo ye nango alobi na nga boye eza te ndoto nakangaki miso nalali te boye afandi nga naza na ngambo ya cercueil boye neti kote ya motu wana abandi koloba na nga oye loba nalobi makambo nyonso ndenge naosouffrir na vie ndenge naoyoka pasi naomona solution eza te namonaka nakufa naotika bana nalobelaki oyo nazalaki na mpo nalobela ye nayebisi oyaka na ndoto kobikisanga me tokutanaka te opesanga nimero na yo tokutanaka te ndenge tokutani naye mpo obikisa ngai naza na problème mosusu te bikisanga ngai na vi funa kobikisa 120 na bokola bana na ngai na bandi olobela ye bamole nasilisi nafandi nyatuni nga osilisi ngabi te nasisi te nazokontinue me o mosusu nabosani yo oyebi oyo ezotungisa ngai nayebisi eka nalobeli yo oyebi oyo ezotungisa nga abi ok merci nayoki kende okende osala mosala na yo obokola bana na nabi na ye amen natelemi papa mbenja alekisi nga nake kuna balakisi nga bafoto bato misato wana nayebi na nga bango te bacimetière yango bamausolée ya bato mosusu kuna libanda ya papa Simon aza ye moko na kati nabimi natali wana nasambeli bango kutu babi na nga kosambela esu te
yo saluer kanga oh na maloba koloba na loba te poani na sambeli na yeko baluka koto pona bima porte natali misato natali bo oh mamo ya bimelanga na kendolia e bangi singae na tuni papa na zaki wana babi bango bakomba kakuna na papa mama oyo yepa akufwa be akufwa antuka na banga kibanjoto elengi makile pananga mamo ya kufwa na tuni papa me mamo ya kaujwanga chaque jour na kolia ko yemda me makona restaurant ke nekolia ye mama na me manga na restaurant na kolia mamo ya kufwa be akufwa kala atuninga oyoka teli sola mama mwelu ngabi na yoka mama mwelu abikasi ye ngabi oh mamo ya kufwa wa kufwa antuke bangi senge salinga ko banga ngana komi ko sola mutu akufwa na bina nkamba do batakufa bazalaka aw ya habité yo nzambe alakisho ke okuta na mama na shungio ke kolia papa na lobelinga to bimina papa mbenja ti toke kune pa papa simole na komi na fukami ayebisinga mama kende ko sokola tuni papa le kasia sokoli papa le kabya sokoli te abi kende ko sokola ndengo yende bosoli na mutu na yo obiki kende o sokolo kende pena ndako no ke sa musala o ke kuta bana na tango na ye ko zonga na komi na njela to komi na bikati ya biro papa le alobi bongo to ke o sokola ande to na papa le yende ni ayebike kuna na kati pe bayebisinga ke kende o ke no sala musala bokola bana yepika makambo balobelinga kuna na kati yango ya lobelinga donc ya lobi même langage na papa Simon Kimbangu yo monaki na kati ya mo ba lobi même langage mais bazala ki sika mon côté rien yekuto ayebite makamini to sola ekuna po papa mbenja soka telema ki wana bia jaro yo kanga mena lobaki makasi te na zolobela papa po na église déjà bazalo ba so koti na mausolée ko ganga te nini te ngapele na kota na fuka bina bandiko loba tabo sola na mutu face à face o ganga te nazo lobela ndenge to za so la poser ba question nazo ndenge zo lobananga ndenge to jaki na mais na kati na biso nde jaki cercueil voilà ngai kote kuna ye koto nde loko jaki wana to sololi na shuka ngabi papa le ngai ka musinga poye liloba lobelinga na kati yango ba lobelinga mama oya ka obenga na lia na yebisa ko mikolo nyonso mama ngo nakutie kuna kufwana bache na photo na liputa na ye na kitambala na ye na liputo nga na mona kie nango yango ezai na photo wana kunaka na kitambala akanga onete lingefunga maya pete bo ndenge na mona kie na photo na kati na bisi papa le bino bataki mbangishi oja ndenge ya mutakufa joko bimela ngai ya lobinanga kai papa Simon de ya bimela kayo toke na sokoli na jima etoye to bandiko zongo tokoti toye na ndako na komi na biro chef nanga lobaka mingi aza makambo ye monga ebaki akofunda nga pona tika secrétariat vide na komi na biro bo na chef nanga na o musala yaki na secrétariat na kutaki te na kutaki musala moko te na secrétariat ya grave rien na komi bapienga ka papa nje kwa bisinga ta mikanda o ya reception yaki na jimi kanda wana na tuni makamuse lekite o makambo lekite na betela ipe bango lisolo teke na utinkama na kuti pe na ndako bien bana baza bien kuti na ndako bana baza bien balongoli o musala te balongoli o musala te basali pe blâme te na ba jour nyonso yo zanga ki wana rien papa na sa une semaine na sala te na joie mise en pied te chef alobelange lokoto nini te afandi kimia mais so moni chef na ngande ngaloba ondi mateka ko fanda kimia ya solo ezali makambo nzambe nde tolobaki ete eza makambo ya nzambe bandeko bazali kolanda biso ezala bakimbangise te makambo ya kimbangise ezali très compliqué mama oyo azali liboso na ngai liboso na bino azali kimbangise te azali mama ya église protestante te bato ebele bakozalaka na tembe bakoyebaka te mabomba mi ebele ezali na kati église kimbangise ndenge nauti koyebisa bino ete mama oyo azali mama ya église protestante touti kolanda ye esika ye asalaka azali kimbangiste te soki azali kimbangiste bato mingi bakoloba ete ezali fanatisme mais ezali fanatisme te cela veut dire ni koloba ete soki nzambe amoni so mabombami ekozala malamu kwa koloba ngo mpo ete bato ebele bakwa kobika nayebi te mama bato mingi bakolobaka ete papa César afutaka bato azali kocorrompre bato mpo babanda koloba batémoignage ya papa Simon Kimbangu et puis mingi balobaka bakimbangiste baza makasi na montage
bato ebele so bakei kosamba batombolaka loboko bo mpona koloba ete makambo nali koloba ezali solo te solo na yebi soki okoki kotombola loboko bo oloba ete ezali solo se solo makambo ezali koloba nga na tomboli loboko ete makambo na oloba eza solo soki nzambe asaleli yo fo témoigne so témoigne tobombi yango nzambe akosalela lisu te malamu kotatola monene ya nzambe asala na bomoi na yo ngai so natatoli monene oyo ya papa Simon Kimbangu mpo namoni changement na nzoto na nga banda na uta nkamba le na nyati mabele ya nkamba namoni mpe ete nabika ti lelo naza diabétique nakoma kozoka nakoma komela basikre na banda so okende hôpital aosesi otuni bapoto nga nazokaka bato bakomprena te ete pota oyo diabétique azoki bakati ye loboko te bakati ye lokolo te abiki nga nakoma so nazoki nazwi mai ya nkamba na sopi avant nakende hôpital mai wana naya nango ekoma kosalelanga makambo nano nasala te na ndako na ngai mai wana na sopi na makolo mai wana naye nango na nabokola mwana leki na ngai bayebisa nga azala misala mabe so natie mai wana biloko ya kolia mwana wana aliaka te ti ndenge mwana wana akima na ndako na ngai akenda me ntango nazali na mai wana te mwana wana azali kozwa pouvoir akokima te azali kolia makambo nyonso ntango nauti nkamba na ye mwana wana asantira nga lisu te akenda na ye azalaki so epa na ngai te me nga na jire ke nzambe oyo Simon Kimbangu asalaka ndenge totatolaka Yesu bandeko totatolaka mpe Simon Kimbangu mpo oyo asaleli nga asali nga ya solo biso tondimaka te Simon Kimbangu mpo tomonaka ye Yesu na mboka na ye mpe bandimaka ye te Yesu na mboka na ye bawanganaka ye mingi bato mosusu biso nde tondimaka ye me na mboka ye bandimaki ye te ndenge toboya Simon Kimbangu nga na elobaka na témoigne ya Simon Kimbangu ete aza prophète oyo asa ndenge totémoigne Yesu ndenge totémoigne Simon Kimbangu po miracle oyo Simon Kimbangu asalaki yango Yesu asalaki moko te eza différent na Simon Kimbangu na Yesu mais Yesu abengaki azali nzambe aza mwana nzambe Simon Kimbangu azali prophète Simon Kimbangu azali nzambe ndenge Yesu mpe aza prophète epa na ye papa babengaki ye mpe prophète biso nde tokomisa Yesu ke nzambe Yesu aza nzambe Simon Kimbangu aza nzambe soki Yesu aza prophète Simon Kimbangu aza prophète po Yesu babotaki ye na mutu Simon Kimbangu mpe baboti ye na mutu eza ndenge moko ye baboti ye kuna na poto na bamindele Simon Kimbangu baboti ye ana biso nde tozoni yeye me makamu so ye asali na bomoi na ngai nga na otatola ye ete aza nzambe aza nzambe solo aza nzambe ndenge balobi aza nzambe namoni mama azongisi amen nayebi te azali nzambe bato ebele bakomona lokola okomi malade nako maladi maladi te papa nako maladi te nazoloba nde bosolo muto akosa kobi ozwi témoignage ya nzambe obombi ozwi témoignage ya Kimbangu obombi oza pamba po baosala ozwi bikamwa te nzambe alobi tatola bimisa oyo asali kobomba yango te kobomba te tatola nzambe akosala oyo ya minene koleka oyo alakisi oyo ya moke nzambe akosalela oyo ya minene ndenge mama uti koloba nayebi te bandeko ebele bakolanda mpe bandeko ya mangomba mosusu ya église protestante nga azalaka na respect mingi epai na bango bamona ete mondimi na bango mama diaconesse azali koloba makambo ya Kimbangu nayebi te sa bango to lite ya niko kopesa bango parce que bango basambelaka Yesu me bandima Kimbangu te mais bamusu balobaki Kimbangu aza prophète ya solo kasi soki lelo yo so moni makambo epai ya Kimbangu nino koki koloba na bandeko bazali ya protestante to église de réveil bato balinga kondimela Kimbangu te bato bandimelaka te ke nkamba lobiko ezali kuna nino koki koyebisa bango nga na oloba bo papa bondimela Simon Kimbangu ngai nayebi nkamba te nayebi Simon Kimbangu wana te namonaka ye na bafoto namoni ye na ndoto nake namoni miracle esalami na bomoi na ngai ndenge tondimelaka Yesu tondimela ye azosala bikamwa babi Yesu oyo baondimela ye nde azosala kati na bango meka Kimbangu meka kondimela yo ta so osalela yo te nde ozwi décision kobendana me soki ondimi ye na bosolo osali ye na bosolo okomona oyo aosalela yo voilà wani zali conseil na bandeko bazali na mangomba mosusu bazali bakimbangise te bongo siko na bandeko na biso bakimbangise belo bazali bakotala oza bazali kosepela po ete balobaki ete bato mingi bane kofinga bakimbangise mais ntango bazali komona bato bazali bakimbangise te bazali kotatola na kombo ya tata na bango oyo bango babengi nzambe bazalaka na esengo soki oli kosola na bakimbangise bazali kolanda yo conseil noko kopesa na bakimbangise balanda nzela ya solo bazali na nzela ya lobiko to ete nzambe na bango azali nzambe ya solo ngana oyebisa bato basambela na église ya Kimbangu bolemba te bosambela bino ndefu boza bato bakotémoigne nzambe ya so mokolo suka so bino botengami bino bokwesa bato ebele ifa boza bato bokotémoigne nzambe bato bandimela bino na bizaleli na bino na kotémoigne papa na bino po azali papa
na bana toloba nzambe o Yesu aza papa ya bapapa nyonso ye mpe azali papa oyo aleki bapapa nyonso ifu botémoignaka ye eza te bobomba na boyoka soni mpo bato baloba soni eza te ngai naloba ti na eglize na ngai natémoignaka keki mbango aza nzambe mpo naza kokoka te mokongo na ngai so nalakisi bino filme ya mokongo na ngai colonne vertébrale na ngai ebeta boye etengama mpenza bato batuna ngai osalaka aksida ndeni otambola nakóma nazwika mai ya nkamba natie na pakoli mabele moko nazwaka kuna nkamba na pakoli yango esa neti potopoto nalali na olamuka na ntongo ngai oyo nazotambola naza bien yango nde témoignage tokomi na suka émission na biso mama mpo natya nzembo na bandeko bazali kolanda biso maloba na yo ya suka nga maloba na ngai ya suka ezali bandeko tondimela nzambe oyo aza na bomoi jamais tokende kondimela nzambe oyo tozomona makambo azosala te tondimela ye tondimela papa kimbangu mpo makambo oyo azosala ya solo bamama bapapa tondima toza na kondima nga ndeko na bino nazalaka boye te mbe naza mokufi mbe naza na bomoi te so nanyataka mabele ya nkamba te yango nde nazola tondima oyo moninga atémoigne jamais akoki kobomba yango jamais mpe boni yango boloba montage te mpo nakimaka montage awa nga nayebi papo te namoni eka lelo aratanga so plusieurs fois mpo ayoka lisolo oyo aratanga tokutana te nde lelo abengisinga toye tokutana eza montage te eza nde likambo esalama boye oyo nga namona nga mayu kimioyo boja likoluka deja